bande kwa Congo Brazza Congo Kinshasa maman chatite la long la femme asindi yeyo vecteur te bon mami suka bima kaka to découvrir vecteur en comme le busso na banda kuna busso na bengi sibne belé na centre la sycomore na zana pour na ko traiter ba le poso na busso Chris avec tous andakisa lokola ye moko to maman chatite la long temps azo traiter le poso ngai moko na zandakisa tant ozo mona ngomoni témoignage yaka ndeko ozo déception au gaspiller bambongo retrouver solution te soko ye awa na lisunya nzambo retrouver solution au pakola pe omi tuna ka ba question pakola mafuta ya makasi te o tepe ba produit lokwa bande ko mosuste mais po ebeba yo masque la ton nsoto soko ye awa au sombi fiche na yo o l'équipe maman chatite na longo to consulter yo to ko banana prière après avoir ozo mafuta no ko pakoli et soko lo kitoko ko ba maladie mususu ezaka spirituel yo ko mona ka mafuta ko kona de bande ko ba traitaka yo tanto eza bongo te tanto eza ya ko bwakela to ni ataki ba tâche vendre na nsoto longo bate yaka a to banana prière to pese au produit saleli pour retrouver solution mususu poso reconnaître yo moko conscience ba ko sa monter au cela ba produit makasi wana e beta yo ko hésiter te ko ka sonte yaka to ko traiter au rozon ano kitoko tozo traiter bokono lokola tampo nduta vous avez un problème il y a les bons vimba makasi comme tu samate to ça va produire sur au cela pour na ko kita les bons monene pe les que zo pousser ba maladie ba faiblesse tout ça vous avez besoin de diminuer ba kis na besoin za na to ko pesa yo au cela au diminuer ongo zo biso na nzela singa au bengi biso na 089 37 27 356 maman chatite la azwami na commune ya Lemba Salongo partout ko uto sukara bis ya rompo ba kitu na station Salongo surtout comme la station Salongo au zoom en temps moto et même mon église ya pasteur Dodo Kamba référence na biso ya mwana so comme on tourne avenue Ndombas numéro 8 avenue Ndombas numéro 8 pour trouver biso. Soki bozo sala makambo bozo sala ngate mna tindi bino boza babola iso bolingi bo rejoindre nga nde boko yeba valeur ya misalo ko sala iso bozo comprendre te boza ka bato apasi boza kande boza wana kotamula ka makolo papa santé za yote boza bato banda makambo nzambe nde lelo fotonga finete tsalanga lelo na bandia mo 3 même 2 mois la possible non des jours de des semaines pour raisonner pour les jours de pas faire dans ça nana boma bino ubiki bato pasi osaka bongo mangengenge lusizila ebibino et tendance ebibino bikufa libumulo na banzala pampa ma chaîne de prière Jésus sa gêne pour na biso ça kufa pour na biso. Comment créer, comment gérer. Oui, va pour bosser la bateau. Parce que nous sommes bâtis. Nous soutenons la zambouille. Papa babise la première fois, même maman babise la côté. Je suis bâti. Papa, on a pu te soutenir. Ça la nini que le banini. Papa, attends, yo moko vraiment ça. On n'est pas béni les zones nangai. Papa, pourquoi nous méritons nous ça? Ma sœur Cynthia. Qui ben na mukanda Isaïe 26 le 20 Zambi alo bana peuple na ye. Kotam nanda. Et mi bomba na sima porte na yo kanga porte jusqu'à ce que kanda oyo eleka nde yo bema moni kanda famille oyo na mobale na yo na oyo amaki yo oyo la kama ngula nzambe ba okita
Jusqu'à quand? Parce que moi, je suis bien connu, je suis bien sombre et ça, et donc, ils ont pas besoin d'avoir un qui sont qui c'est ça. Si tu crois, tu verras la gloire du Seigneur. Yo taka kuduma zamba olonga bitumbo kapati oyo ekoyela ngai elingi kokambolanga na yo Yesu wana nasimba yo nakotika yo te likambo oyo ekomeli ngai ekoki te kokambolanga na yo Yesu. C'était mon pasteur. Les gens menace pour la famille à Cynthia. Papa a Cynthia dans le village. Maman n'a pas le ça. Mais papa a insisté à Liban. Biso il semble le boc. Vraiment. Et pourtant, moi aussi, papa. Est-ce que nous avons fait un village banal? Nous avons fait un village presque. Pourquoi nous avons fait les filles après qu'on il y a transport, il y a jeep, il y a mon condition déjà avec des vêtements dans le village, il y a un aboy, un linga, pour ne pas être intérêt par les amis, pour faire monsieur les Galamboka. Frère Peter, David n'a pas de plus de 25 avec Zamba Saka ou Isa pour sa métier manabiso, pas mabiso, faire des tests malamabomis et tout ça Zamba en épreuve. Mariage à l'Essan. Amen. Kapati oyo ekoyela ngai elingi kokambolanga na yo Yesu wana nasimba yo nakotika yo te likambo oyo ekomeli ngai ekoki te kokambolanga na yo Yesu eloko te ekomemanga nayambola yo nkolo na ngai nakobila yo Yesu nakotosa seyo teyo nakolanda seyo teyo nakobila seyo nalitambi na masiya. Je manque même de mots à dire. Merci vraiment. Na passion où tu n'as pas tu on a eu vraiment na niveau comme si biso. Nous sommes ici. Papa. En fait, non, moi, je n'ai exprimer sentiments dans le catégorie. Ils ont dit merci beaucoup, papa. Donc. Non, c'est ça. Quand mon père n'a pas ici, et ma première lobby, il y a quelques histoires, il y a toutes les circonstances, je peux merci. Mon collabo qui est pour nous faire des photos, ma peine en bon gamin, on a échangé pour tout le temps dans la salle, on a continué. Non, c'est pas tout. Maintenant, on a le canal de la sœur qui bouge ça, sœur Sylvie, na sœur major. Papa, locataire na bango oya simawana. Ouais. Après c'est pas sainte mutuka. Kapati oyo ekoyela ngai elingi kokambolanga na yo Yesu wana nasimba yo nakotika yo te likambo oyo ekomeli ngai ekoki te kokambolanga na yo Yesu eloko te ekomemanga nayambola yo nkolo na ngai nakobila yo Yesu nakotosa seyo teyo nakolanda seyo teyo nakobila seyo nalitambi na masiya napona nzela na ngai nakangami seyo teyo nakobila seyo. Papa, na ndako eloko motu ye oyo naza nango kaka oyoyo loka eza no ya sika ngambo nasombaki yango na bina pesaka Isaac na ngai nayeka yango na ye na tezika o papa elo mosusu malonga eza te kaka yango oyo kaya sika mobimba na nga kaka yango naza nango kaka elo mosusu eza te wana ngai bibelina biso loboko epesaka nde yango ezwaka ntango tolobi na yo Isaac ezala bato mosusu badutaka na likambo na yo nzambe akoti kati na yo otali eloko motuya na ndako na yo omoni yango ezali televizio nzambe na akosala likambo sadi nalobaki makambo ya bana oyo babotama na tokoboma bango na moi okomona bango e mobali wana yo na ye tozokata relation sadi Isaac oyo nga mpe napesi yango na maboko ya mwafi na motu ya donc merci. Zambé na kosalela yo tozana premier monde kosala awa eza lobi
et tokolati somi bondeli okomona bana wana bakoya na nzela bampese okoboma bango et tokokata balie wana yo na mobali wana pesanga mena Amen papa. Amen papa. Une fois Jésus na temple bato baoya offrande ba riche bazalaki mais ça qui na maman moko yes oka zaki na ngoya mukie yes yango contribuer mais pour na Jésus ataki koleka bato nyonso bazalaki wana ondimo longola TV na ndako no yango nde Isaac na yo pour pesa mosala nzambe loba mwa mobalo asambela nzamba solo très bien merci longola TV na mimi ça dit yo mire comme na télévision vidéo projecteur homme de Dieu, ça les locaux, comment je me pose des questions, comment on a un niveau dans Mosala Nzam? La Bible nous dit cherchons premièrement les royaumes de Dieu. Et ngai comment nous kamakambu mokili mituka. Au côté en de monter manayo pour na bakabeli mutuka. Non, l'homme c'est comprendre ngate. Na makin sambete, mais na telle sinza ba vérité mususu. Na passion na moni pour la couple wana. La jeune na côté pour la couple na bango mariage na bango s'est réalisé. Mais les lobes et l'homme ba yimilinga. S'il vous plaît l'homme, na ba notel ils sont sur Bible. N'est-ce pas la Bible nous dit vos pensées ne sont pas mes pensées. Nzambe mutalo ba makaisi na bino eza ngate. O peut nzamba abongisa pour na biso liboso. Oui bien noté. Ola ba otala ba sacrifice to vanda no a to vanda na lala na maya lobo. Mais ba benyi nga pa maman madomo chia. Que moi on est merveille pas ma asa gravement malade. Mais la na maya lobo na va kena na okete o sa prière kuna pour na kufa. Eza musala nzambe. Ayebi lo lengi on fouté la biso. Neso kokoma na niveau na telo la pardon. Kende na ngomba buka mabolongo na se. Senga mawanza. Nani nga solo na yo. Soki moto aza mobola akobénéficie na lipambola nzambe te mpo na comprendre yo okomoteka ngo. Quand tu as parlé à moi, fait Daniel, na c'est qui oui ça. Combien insulté, on y a insulté. Mais au lieu à moi, au sein de 2 semaines avant, au bénéfice d'un bamba bien, au sud d'un bon moutou. Mais nous compte c'est sur confusion mon quand tu as parlé là. Au monde moi c'est maître. N'a pas un maître. Non là, maman. Yoko, c'est là non pardon. Au monde moi c'est maître. Au nom c'est ça yoko, ça non calme. Oh le batro. Nayo, ngana, au monde moi mettre pas ici. La pisco pas ici. Mais si, au monde moi mettre, n'a pas na mettre. Au monde moi c'est au monde moi côté confusion Isaac. Hein, au soir côté. Allez bisabeyo, ngedi. Wa ngedi hein? Au soir côté. Ya suka ngwana. Isaac. En plus de cela, l'homme, si na yeba ki mukolo benana ko tiko pa baser wana ke okende pona kolobela makabu ya soi-disant jeep. Franchement, l'homme n'a rien qui été. Rien qui été au bombelenga. Non. Et qu'il peut comprendre parce que Bible mon esprit est bien disposé mais la chair est faible.
nous comment on a ba acteur ba salaki et ce qui est au kosanga en tout cas il dérange énormément. Bien sûr obi que non la chair l'esprit est bien disposé mais la chair est mais quand même bien le bien vivre selon l'esprit et vous n'accomplissez pas les désirs de la chair. Mais on me pèse na biloko comme okili. On lit autant la lolenge nzamba mais la bisolo. C'est quoi ça? Merci l'homme. Conseil au PC Nayoki parce qu'elle a partagé sur le Cambo, on a profité de chatter la Walongo, basé moi ni mobeti mbala. Pour autant avec conseil fondation Massama Kolanza. C'est ça l'homme n'a sepeli donc tout les raté. L'homme qui lui a été découragé son. Obimate, obimo kendewa. Pas sans toi le bas qui te a service à ma casse, moutou moko abimate. Est-ce qu'on le mot kendewa? T'es mouton bougé. Dans allé à bus. Pardon. Boutique na ke sama mona ngai. Leka kwa ya ba awa atanga kombo teke arobase fo ba nokota prière na bola muka ba 0RA bo sembela bino moko. Papa, kala robase. Arobase. Lo sambondewe. Ici logo oyo, ici. Lo sambondewe. Yokanga bon, yoko wana lo sambondewe hotel. Ici logo ici ni sakabato. Kibui, ngana linga na bima na kende na maison la Kadungez. La pêche est qui on a face à ngoma. Tellement de qui paye sainte mo sainte 3 fois cher. Donc il y a des choses sur la Kadungez c'était ça. Biso tout ça là. Tout à nini papa. Boti ba bina ça fait moka. Nazo ke ne peut pas njobila. Pilpila makasi moi c'est ndoki. Ya nyole okina ke okatake. Mbala ya BBC papa na Arnold. Nazo ke kuna ke zombo. Sikona ke kuna na vanda na zela kaye. Kiboussa, où ça les colis pour la nibal ba na mutu kamale. Et puis le gros ça ne va pas faire très individuel. Écoute, individuel. Tout ça on va faire c'était pas ça ya pas ça toi ya ka des semaines à prière. Ba collègue ngalo ko ba président Jacques Mangaka bola muzoba. Abenga yi moko pa ko ta la prière. Ils faut la ye. Yi moko. Oui, parce que ninga ça wana ko possible le programme neka zo bima. La minute mukazoya. Ce pays ça toi ya. Au côté de ma bonne vérité. Au côté de ma bonne vérité. Mon cadeau, nous t'en bima wa te. Pas sans tout calata zoya. Ce que ce pas sans toi ye, to bando c'est la carobase. Ne plus bien trop c'est la idée sur pas c'est tout ça. Au côté de défendre. Avec tous les respects. OK. Moi respecte. Ah tu es donc là. Nabundi ni ndenge nyonso ngamo na ke kunuka ye mbala mibali mobimba nabundi liye penja adubia kuyoka ngai yumbu muntu yakina yumtu zakuluba kete aza muntu asedi muntu yomuku luka ukuta likamboyi yoka kanga te kwa soku yoka kanga no memila kama kambu yango boite ne yibiseki yo pa isantu wana mutu azadi muntu ndengo moni yewana aluba kama kambu lubila te makambo oyo mwana na yo alubaki kabuta bana mibadi azana mibadi ya buto mwana katanga kikombo ya mibadi alubaki na yedi kama alubaki ya kutanga nini ya bopenda dibo tanga kuswa Isaki watanga kuswa TV yo kanisa kubumbila ye siya kupanza ngati yonde luka obumbila ye alimbisa mutema abumba biso ningone ya batu mibale suka kupesa te adia na ye nabumba kaka biso moni mutu mundo na yo apesa kaka lelo kumkubondila nganga na bondila ye soki akundima kaka na maboko na ye soki pa kupoya kupwata yo kaka ye ngai sia lungula na ye ngaka Zamba zolo baboye. Et bangonga oyo ba démoni basala kamisala na bango. Ezalaka ba 6 heures. 12 heures. 18 heures. Et puis 0 heures. Merci Sonia. Na 12 heures juste maman na ba Sylvie. Et il faut dans la porte d'accord na bino sika surtout porte chambre papa Bimaka. Merci. Merci très bien. Merci très bien. Très bien. Merci très bien. Enfin na porte chambre papa Bimaka. Premier pesa Bimaka. Boma mwana liboso. Et deuxième pesa Bimaka. Boma mwana libale. Merci très bien. Merci. Merci. Shut up.
Au nom de Jésus. Thank you, Lord. Kayonda desikali kandi, kayonda desikali kandi, kayonda kandi desikali. Pai santo, asa mon santo, asa pensa sérieux en les voyant comme ça. Papa pensa c'est un type sérieux. Aukosate papa. Bon, et là qu'on peut zolekelanga ngai ministre likambo ya Izaki wana. Izaki wana eza nini? Na ningi na yeba Izaki wana eza nini? Pa ministre, Izaki elakisi eloko mo penza ya mutuya o ezo soyo na mutema oyo pesi yango lokwa libonza po mwana biso abika. Ndi yango wana ebengami lokwa Izaki. Pona ngai ministre na mona eloko eza cher. Soko na pesi na koyoka mutema mabe eza kaka yo. Na pesa yo po sunda bonga. Pa ministre eza bongo te. Ngala imoni boye. Tokopesa te lopango. Hein? Lopango na biso topesa. Lopango tokopesa lopango nyoso. Katoka blango ata katikati. Papa tala mwana penza mwana ka moko na mwasi. So topesi lopango bongi. Lobi la robala osala mbongo. Arozong c'est absolument lopango te. Ah Jojo. Oyebi ko zo memangai musika. Ozo memangai musika. Mais le kole za makambo ya Nzambe. Po ndeko yebisinga ya apparence na yeza apparence moko lokola ya maître vovo apakumu. Na zete yo kuna na Kingaba po ngai nde mokolo Kingabwa. Yepe asemaka. Lokola eza bongo tozo katela ye ndambo ya lopango. Tokata wana topesi ye. Wapelenga la ina pale udu banda lobi banyi wesinga ke wa luka ngana za kitele lo susu ye ndi dokutena singa jini bwana kosana mayona yebu zana bosenga na yote ya wa bande nsu nda ye banda lobi deja meru da singa mama zolela la botonya sopona yo yona yo bana luka nini paisanga asenga kiyo asenga na Izaki moyo kumuna Izaki omani Izaki la Zola bien.
na mwana eloko tozana ezayebaka ezaki nakamata lopango ndambo nakata bon soko mpe mwana wana abongi te napesa lopango te Papa isa tusunga ngai. Zambela ngai. Papa isa tu. Zambela ngai. Oh, nazomona zambela ngai. Oh, zambela ngai. Zamba papa isa. Oh, mon Dieu. Mon Dieu. Oh. Merci Seigneur. Oh, merci Nzamba Paisa tout. Oh, nous sommes là, comme c'est la boye. Oh, Nzambela ngai. Oh, Nzamba Paisa tout. Cynthia, calme, vous appréciez. Vous avez quand même autour de ça. Est-ce que vous pouvez terminer mes amis? Cynthia. Enfin, le PC Jeep n'a pas pité dans ma pire. Alléluia. Amen. Qu'on veut faire, on a des relaxes, pas simple. Mais comment on a la franchement. Dis-moi chérie, sois sincère, mais il me désespère. Cynthia, on est résultat et que 14 jours. Enfin. Monsieur Togo qui connaît les cinémas. Tu viens de pas simple, il y a Afanta. Il faut te tirer enveloppe. Le monde n'a qu'à t'enveloppe. Je mérité plus les jaloux vont maigrir. Franchement. Le petit frère, monsieur Goya l'a lipé là-bas. Nous connaissons certains choses à zéro. Cadeau, version électrique. C'est comment il a autre chose. On sait s'il y a pas de coup, c'est la guerre, c'est guerre, c'est aux élités. Vous pouvez moi dans ce monde. Opé. Opé. Ah oui. Opé. Bébé Opé. Tu vois quoi, mon tête, mon âge. Qui t'a pour matin? Bana les barriques à Kanabuta. Tu n'es pas la cave à poche, mon tête, vous pouvez dire bondage. Hein? Lakini hapo kumemwona ninga mapepo ipo nani bana ningana butana mona pasi au abumi bangu chamka panjangai chamka kwatanga apota tukubeba ngai naye tukubeba yungu tukudila kaya zali moto moni kaka mkulukulu baki zali moto pembeni na ngai tukubeba po si tukubeba ni pe si tukubeba ni tusiani azali mu bondas tu muduana udini tukubeba ah usiku mkumi na makanisa kupwata ngabupwata tukubeba na tisuka usia bandile za kupwata awasia ni bana na butu eteki na moyo kupanda ngai yo mabana yo kaka yongo yo na kuyoka pe na lobi tangu kusala na kuna kubunda uyeli susu pana nda soba na yo kake na bondi la na kuyepete yebi sisi kwa kupwata nga apwata ata na famille nanga iba kina sadi apwata yo ndenge yo kasi ndenge buni bana wana ngapi na sepeti na sepeti me azini tu n'as pas ce qui est impédé. Pas pour ma banane. Banane.
na biso bato bandondo ndenge na yibaka nakoki kozwa badécision te chaque les deux familiales ndenge tokotanaki tosululaki tumeka mwa kobongisa danger oyo ekomi deja ndenge naza kosulula na yo awa nga na ndaku eza kosimba te na ndeko na yo mwana kasi na yo asosa awa naza koluba aboli bala putu bon lokola tosalaki mikanda nga na yo makambo nyonso mpe toza kokende ndenge libala ekendaka moko jusqu'au bout a terre tandis que toza koluba boye mwana bato kuna na putu abongisi mikanda na ye nyonso azangisi eloko te eza kosenga la présence de ma femme qui arrivait à Paris. Bref, on a le billet bon, azari mwana mbali. Tout mon amoisi. Prophète wana mwana mbali. Ake kulubila ye kuna na ngumba, akanda bakuya do. Mama, nzamba rubi. Nzamba rubi nzira zo kanda. Ndarubi prophète bi nzambi. Fo adubi prophète adubi nzamba rubi biye. Oh, nzira zo kanda okukufa. Subuke putu wana, wa baza kulubila mwana kasuno ya susa. Bon, qu'est-ce que fait de tourner où il y a un boumaji? Hazumi kanda nyonso a petit prophète wana ya putu. Prophète wana atoma mikanda. Ah, bino muzali batete. Bino muzali buyiko. Ngama buki na fanda wi bisanga makamba buzubu. Zo ka tingizali kitente. Mukanda putu. Ule nazo mona mutu pa kende azuluka azudiri la famille bazo kangira ngo bat banduki. Prophète wana bimsa yimbu. Buzu kumisa yazari nani yazaraka wapi ipana yi wapi mama na yi nani nga mabuki na muna yi na yibai mama na yi siku munita mama na yi mama ku ya yi azaraka wapi na muna yi na fitile mwana na yi rapport mano yanga kindi putu asari jalousie mwana mbari wana asari jalousie asusa pi azunga kendi mwana mbari abatu ya jika nyesho nga nazo iloko izanga na predate izaliti nga nazo zila nakamata uyitikali ya mtuya kuna nga mabuki napanda sango ya rekumu nakamata krokro nakamata kazaka rule para zubi taturu na uyebisa beti ye na mama na meshaki mwasa pembe asusa zo bala di bala susa suko nga mabuki tala zo mona ngai ki mwa ma décision ki ma moté iloko suko iza mutuya ngana yo tusangana uyebi na yibi tendenge na kuyuka soni na musale bijo sanza mwasi ya pembe mama social arubi na ngandu ndandingu sala ka musala malamu pananga 50 kazi ndenge na bungisi bon tukenda tubumana te ngana yo na babukilo tusangana biso nyoso po muntu moko nda tietouble biso te tukeyi inde tukakuduka crise na ye biso tukuswani sete hapi sa biso kaka mikanda ngana desida ki soki mwana kufa akufa na putu wofulu tika butikila mango ngana zubagila mwana mbali wana maladi eko zo yite tuduka yina nzo azali nani aza muganga nza komanda firiti zuzo batu izali maladi ti ya azali nani au nom de Jésus tobondi apona cercle wisa zamba tel singa sika za fulu eza makasi pembeni na eliziba munene eza seki bisa zo chola bazo essayer ko benda me ba ko kate zo bonde pa ina nzamba ake ko monisa loboko na ya sauver seki bisa seki za pas fongola bango miso atalisa bango nani obaza na epeme bonela bango na kombo Seigneur mon Dieu magazo boya mboyoka kiwa sakolaki paisanto boye nakuzala motema okamama liboso na yo te nakoyebisa robase oyebi moninga na ojete ngo tabila mona feya baverité ya boyebima abikata yo ndenge okomosala bafere oyebi mpe moninga ya mama ya yaya na yo mama mireille neshikalaki ngapwa bapriere oyo nyonso asala ta lelo ndenge akomi papa nazenga mpo na yo te soki akondima nzambe akosala mpo na ye frère na biso ya robase natiaka tembe na nzambe te endima
lelo za makolo de défense na yo non dima délivrance basel kay mibale okangela libota oyo lelo tozobuka mwana na Yesu lelo tozobuka basel kay wana komona Yesu aza mwana kasi na yo mwana ngai yolinga na bokola obebisela ngaba makambo zo yo na moté faut que la vérité est-ce que par exemple dans un fait de besa la kate de kuna ngai souffle pour mon enfant non regretter ma casse soki papa soki mama yona nazotelemela ngai ngai faisantu kibusa ndeko na nga motindami na nkondami ndeko na nga ino nyonso sikoyo bandedoka ndeko na nga amen bandeko na yo oyiga koboma bango ndeko na nga yo ndozosuka nakobima te soki nasisi miso na nga te doka nakolia ye au nom de Jésus kibwisa nakolia ye au nom de Jésus papa nanga nakolia ye nani yo papa au nom de Jésus nakolia yo soki pa nanga yuke ni simi okomona bof na ngai nguluwe nakolia ye nakolia ye bayotika yo ndekanga ya yo na mission ye yo ndekanga ya yo yo ndekanga ya yo soki yo ndekanga Thank you, Lord. Jesus Christ. Nakatiko bandawa. Yes. Tina tosukawa Saint-Esprit. Yes. Saint-Esprit azolobe na ngai. Yes. Ainda sala na tina motomokawa. Na tina motomokawa. Saint-Esprit! Saint-Esprit! Jesus! Merci. Oh my God. Merci. Yes. Merci Nzambe na lola. Yes. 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 Kenya. Merci. Merci. Merci.
ozana misu kasi ozomona te mwana wana bayebi ye ipa ya tata na ye landa molimo na ye nakoyoki soso japonais japonais aza na dans service aza mwana na yo akufa na maboko leta kokanga yo samba mwana na yo moko ondimoya na ye akufa na ye mwana nanga kufa na maboko na yo leta kokanga yo yokisinga soni bomi bana nanga mibale atali kombo na yo atali kombo na yo te na bomi bana wana mibale mpona opesaki ngai sobo osalaki nga japonais ko esinga na temple na yo nani abandaki mabe na bo moma service yokanga mawa na supplie yo papa moma service pesanga mwana yo ala mokanana tosola mosila papa tubebana japonais olokaki yango japonais ondimi okesanga so tubebana merci beaucoup osasimi mabe nani abandaki na yo akufa merci Mata